bimisanga na ndako na malembe tika kobeta ngai soki olingi oboma asili totisa te manzaka pourkui osimili kwangola nga naza na nga sans dépense akipresse de loza sheri oluki moto akoboma yo poni kaka nga moto nalingaka yo moto oyo nalingaki akomi ndenemi motemelati madofolo nakomi komange olingo na balabala dobo comprendre guitare yaka na 4 filme tomeki kaka. Donc voilà quoi. Donc danger de mort ne trop bon moto te moto ne fois ça la que à ça la tension quoi. Donc danger de mort quand. Mais faire le bon nga balobi et binona fallait boyo kala gate au kamusinga danse. Ah pourquoi toi bon atti? Il paraît bino ne mia danse mais le loyo penza. Ah oui ma joie pour ça la penza. One is ande kaka. Et ande kaka. Et na kati o te moni.